Eh, abeti nga 5 coups. Tala, bolanda mbai na nde bomonaki moke wana te. Eh, bolanda nde bomonaki moke wana te. Bolanda te. Mobali na nga aza na eloko ya solo. Tala likata ne monene. Mobali na nga so ando sisenga nde na eh, eh pardon nakoka tata nazokanga nazokange boye eya eh mpo na nini omwa kaka mobali no kaka bovandi na mobali no bango problème ebandi allo eh, yo mwasi ovivre ane ano oyebi te aza mwasi na nga aza mwasi ya bato yo ozopese bambongo nyonso wana baosala bongo nini mpo babebisa yo na mobali no. DKM Flash TV awa sona oza otondi te komeka te na DKM, DKM Flash TV eh. Abonnez-vous massivement à DKM Flash TV bokozwa ba information ya bien oyo nyonso epesaka conseil bokuta yango na DKM Flash TV bosabone ebele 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 bo balingi bamona orgazi bomone kote mosusu te oyo batheatre oyo bagage oyo nini biloko nyonso bokuta yango na DKM Flash TV. DKM Flash TV, DKM Flash TV Masolo, DKM Flash TV, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous massivement. Bandeko, boya botala, ba chaîne elengi, ba chaîne ya kitoko. Yo moto ovandi na Afrika, eh, Amerika, Europa, Océanie, bandeko na ngai soki tofongoli YouTube na biso, yo beta kaka DKM Flash TV. Cliquez, okomona masolo. Ba oyo olingaka ba musicien, okomona bango na kati. Ba oyo olingaka ba théâtre, okomona bango na kati. DKM TV masolo. Bonjour, bonsoir. Na ba fan nyonso ya DKM Flash TV. Oyo eza kaka Doma Boss, eh? Doma Boss chroniqueuse na bino bolingaka mingi. Doma Boss la poule mokuse de luxe. Botanga naza yanga molai te. Moto oyo alobaki Doma Boss aza molai akosi mais nande mokuse de luxe, hein? Facile à garer. Bonjour na boss na ngai David Kanyama depuis États-Unis, mon boss. Bonjour noko toza. Bonjour cameraman nango asala Doma Boss azala boye. Amsa Doma Boss mbenzolo boye DM mobali ya mbish ya mwendo bomesana obengaki bongo. Et ça vraiment bien. Ye nde moto abimisaka Doma Boss boye po abomona Doma Boss. Merci na ba fan nyonso, hein. Denise la Pembeche, ma grande sœur propre, la Switzerland de près Suisse. Bonjour na yaya kotozale. Bonjour na camarade na mama motema gypsy bongongo. Mokuse de luxe lokwa Doma Boss mokuse de luxe. Bonjour na ma copine de moi bisous kotozale. Bonjour na ba fan na nga nyonso oyo balinganga, oyo basepela na Doma Boss, ya oyo babara Doma Boss. Mikolo na ye bolobaki yo Doma Boss na moni ba misusu babenganga babi Doma yo olobaka mais olakisa mpenza nde makambo yango ezalaka te. Bino bongo na nga, bino bongo na nga, nayebi bomona, hein? Jour mosusu ezaka tosala émission tolakisa mpenza, hein? Tolakisa pratique mpenza te, tosala rapport ya bémission ka botala na bozwa na ba conseil epesalaka bien. Lelo Doma Boss aye na studio na ye ayolobela bandeko ya basi. Ndeko na ngai ya mwasi ya yo ozokaba libala no mpo na nini? Okaba no libala no mpo ya nini? Tala mwasi moto ayeba koboma mobali, saleta mobali nyonso mwasi nde moto azipaka yango. Mwasi nde fo bobomba mobali na yo, quelque soit mobali no aza soki ndenge nini fo bombaka ye. Yaya yo kutani na mobali no bien bongo. Mobali oyo mwasi nyonso aza ko raisonner ke, nazala ata na mobali oyo asimba nga na maboko ne mibale, nakoma na lola. Yo siko mobali wana ozoteka ye pa ba camarades. Tala, so ovandi na ba camarades ozangi lisolo ya koloba, luka te, ozosomba ata base okotia na monoko, bandini ata komashe ka boye. Ke ozanga nini, biso omoni ke bango bavandi tala, soko omelaka vitamine, mela vitamine epeso pongi bango baosola yo lala pongi ya ba bébé mpona obatela okanga monoko. Ndeko na ngai ya mwasi, comment c'est possible nyonso oyo ya yo ya na mobali no nyonso bosalaka yo oki obetela ba camarades na yo? Obetela bango mpo nini? Obetela bango mpo na nini? Mobali na nga, yaya tisi komo lelo. Tuna nga ni lelo naza ya kolemba nde bomona. Bomoni miso na nga nde eza ya kote. Mobali na nga façon ndenge alalenga. Abeti nga 5 coups. Tala, bolanda mbai na nga nde bomonaki moke wana te. Bolanda nde bomonaki moke wana te, bolanda te. Mobali na ngai aza na eloko ya solo, ta likata ne monene so ando siba yo yaya, fo ventilateur ezala, fo mai malili ezala pembeni mpo omelaka mpo estoma motema. Mobali na ngai nde asalaka ngai yaya, tika tuna nga nini kutu nde eza ntango tosiska osalaka boye. Mama ko azwi 500 $ apesi ngai, ayebisi nga tema nasengaki nasomba kabelo, apesi ngai, ayebisi nga bi tosomba kabelo, mais ayebaki aobakisela nga 200 mosusu na pokwa so awuti mosala. Mobali na nga so ando osisenga nde na eh, eh, pardon, nakoka tata, nazokanga nazokange boye yaya, eh, mpo na nini ntango yo ozobeta lisolo bongo mpo na mobali no? Yo oyebi kaka entre nous bato oyo ka boza na bango wana, oyebi ebele oyo baenvie mbai no. Eh, ye mosusu ntango yo obeta na oloba e aolakisa nini? Aolakisa biso nini? Mobali apesaki mbongo, aolakisa biso, azala tolakisa ye biso, tolakisa ye. Nga mpe na posa mpe ngai na obanda na botama na mobali asisanga te, na mobali asisanga te, mobali na alalanga te, akoma ntina ba 4 ko 5 wana nazala kuna. Mobali na nga katana kaka ngai, fo naluka mobali nana, nga mpe fo nanobeta na mobali nana, azala na kokosela ye makambo, ata na kokosela ye makambo te, azela shida na ye wana mosusu abima nana na kofunda ye mpa mobali na ye. Omoi kaka mobali noka bovandi na mobali no, bamo problème ebandi. Allo, eh, yo mwasi ovivre ane wana, oyebi te aza mwasi na nga, aza mwasi ya bato, yo ozopesa bambongo nyonso wana, baosala bongo nini? Mpo babebisa yo na mobali no. Bakozala bavandi, bautilize moto oyeba te. Ebele bazwa banimero, babenga mobali no na banimero mo boye nkoni, baappel masqué oyo eyebani te nyonso, balobaka mabe na yo, balobi mabe na yo, basisi oloba, bazwi nimero, babuki, bazwi sim kutu babuki. Combien de personnes basala yango? Mpo nazalaka na mposa mobali no e mosusu ayebi shida na yo e na ofunda epa mobali na ye, omoni ko mwasi ovivre ane na bako utilize mpe mwa mobali mo ngai na mobali na ye, tuna ye boye, tuna ye boye, ta mwasi no na nzoto na ye, tala boye, tala boye, aza nini boye nzoto, mpo oyebaki ngai na bima na mwasi na yo. Tala, tika mwasi na ngai, so okontinue na osala mabe, bautilize ka motu moko boye abenga mobali no mpo abebisela ye moko mpe akobota mpe courage, abengi mobali no to papa nani, tozala mposa tokota ya place boye, bake mpe bakutana nde biso moi mwasi no, mwasi no nde eza na lingako te. Omoi jour opesaka ye 500 $, akendaka, abimaka, abengaka mobali ne mosusu, akenda okabela ye. Est ce que mbala aboya yango? Mpo ayebi ke apesaka yo 500 $, bozalaka bino mbali siko camarade no ayebi yango ndeni. Yo moko, yo moko 500 $ kuta akenda opesa mwasi kuta abaki opesa ye mobali nango, alobi ke aozela, olobaki opesa 200 $ na pokwa so owuti mosala. Ku ndenge eza na ko mwasi no, chaque jour babima na mobali nini ta so olingi so ondimi, talaka lelo na pokwa tokomaka ba 20 heure, ngai na obenga oyo okanga mwasi na mobali mpo tolobelaki na degré yo olingaka ye mwasi na yo mpenza. E pardon, arespectaka yo te, bafundi yo mpe komi mpe jour yango mpe babengi mpe mobali no, mobali no mpe aya, yo kanga yo mpe na mobali mosusu. Mpo ya nini ozwaki obombaki mobali na yo te? Camarade no akomi koenvie mobali na yo, akomi koenvie mobali na yo mpo obombaki mobali no te, obandi kobeta nyonso ya mobali no libanda epai bacamarade baoyeba makambo nyonso ya mobali no. Eza malamu te. Bandeko na nga basi, tobombaka mibali na biso. Mobali no te aza na suki loti moko, yo nde mwasi moto okobomba ye te. Soki tozwi mbongo, osomba mosusu. Mobali no te aza na sengle moko epasuka, yo mwasi nde obomba ye. Mobali no te aza akokaka te na mbeto, aza impuissant, yo mwasi nde okobomba ye. Yo okobimisa libanda te. Bato oyoki obimisa libanda bazolo solution te, babakisaka maloba. Bandeko na ngai ya basi, bozala mayele, bobombaka mibali na bino. Bobosana te bosabone na DKM Flash TV. En tout cas, bozwa bilengi ya Doma Bosi, bozwa baconseil kitoko ya Doma Bosi. Doma Bosi apesaka conseil, napesaka conseil. Ndeko mwasi oyo deja ekomela, oyo deja ki operda mobali no mpona bacamarades, operda mobali no mpo ya masolo oza blablabla, olingi kobomba makambo mobali no te, operda mobali no mpona akabela mbongo mo bokenda obetela bacamarade no, bacamarade no bayoki motema mabe, bake bakoseli yo makambo. Tala émission na nga oyo epesa bino mayele, epesa bino vraiment mayele. Mobali babombaka ye, mobali bapanzaka te ki obanda kobimisa ye na miso ya bato. Mpo na nini olingaka ka numero ya mobali na yo eza na numero na telefone ya bacamarade no nyonso? Mpo na nini ka bacamarade no bazalaka ka numero ya mobali na yo? Olandaka, olanda mpe yo oza na oyo ya mobali na bango te, me bango baza na oyo ya mobali na yo. Ososola te, sosola ti, hein? Sosola vraiment. Eh, DM. eh, cameraman na nga abimisa nga bambenzolo boye eh, oyo tosangisaka makanisi nga na ye mpona topesa bino eh, biloko kitoko ya bilengi oyo eh, eh, babengaki mobali ya mbishi ya mwindo mwindo yango mpe ya kopakola apakola eloo te apakola mafuta ya babebe eh, ye apakola nde mafuta ya babebe aboya nde mafuta ya mikolo azwa batampo tapo esalama mpo na ye te eh, merci na boss na ngai boss na ngai david kanyama de états-unis merci na yo tozali merci na bafani nyonso ya doma boss eh, denise la pembe chez la switzerland depuis suisse biso bonjour noko toza yaya eh, mwasi ya pembe waleki lituma mama elengi ya mama eh, mama mama abota do mabosi na elengi eh, wana nde denise ya pembeshe biso bafana nyonso mboshi star eh, mboshi star mboshi star eh, wana mpenza atikaka do mabosi te partout do mabosi azalaka bazalaka na elongo ye mpenza tokumbanaka elongo totambolaka na elongo bolanda baconseil na nga vraiment hein eza vraiment conseil moko ebakisela bino mpe ba implice bosabonne eh, bocommenter bo, bo, bo botinda basuggestion ba, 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 ba na bino tokozala na yango basujet oyo boza na yango bosuggere vraiment tokozala na yango mpenza tokoporte yango à cœur vraiment merci napesi bino babisou bisou bye.